Shalom, peuple de Dieu. Lorsque la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soit notre partage, nous sommes bel et bien dans notre émission Ministère Temps de la Gloire, au Temps de la Gloire Ministry. Tika ete nzamba zo lokumu, nzamba zo pesa bisho makasi. Père otsa chaque fois maloba na ye, kati na bisho pour que toloba na part na ye. Thème ya mokoni ezali, la pensée des hommes n'est pas celle de Dieu. J'aimerais te prier avant de kota la prédication de mokona lelo. Tendre Père te péché, merci. Tika ete lokumu kembo masanjoli ezonga epai na yo. Nyonso eza ya nzambe te, tosilisi yango nguya kati na biso. Tika ete loboko na yo emimonisa na mayemanso oyo ekosala na oyo esika. Napekisi nyonso ya nzambe te mpe ekopesa lokumu te, au nom de Jésus-Christ de Nazareth que j'ai ainsi prié. Amen. Na bandeli koloba ete thème ezali la pensée des hommes n'est pas celle de Dieu. Moto alali na corps, âme, esprit. Le bongo makanisi eutaka na cerveau, mais tolobaka kaka motema pamba te soki moto na motu naza na makambo mabe seke ezouta na kati ya motema na ye. Makanisi ya bato ekesana na makanisi ya nzambe, parce que moto aza moto akoki jamais kokokana na nzambe. Tokotanga baba nzambe na mukanda Actes des Apôtres chapitre 28 verset 1 jusqu'à 6e verset. Bible lobi boye. Après nous être sauvés, nous reconnûmes que l'île s'appelait Malte. Les barbares nous témoignèrent une bienveillance peu commune. Ils nous recueillirent tous auprès d'un grand feu plutôt qu'ils avaient allumé parce que la pluie tombait et qu'il faisait grand froid. Paul ayant ramassé un tas de broussailles et l'ayant mis au feu. Une vipère en sortit par l'effet de la chaleur et s'attacha à sa main. Quand les barbares virent l'animal suspendu à sa main, ils se dirent les uns aux autres, assurément cet homme est un meurtrier, puisque la justice n'a pas voulu le laisser vivre. Après qu'il a été sauvé de la mer, Paul secoua l'animal dans le feu et ne ressentit aucun mal. Ces gens s'entendaient à le voir enfler ou tomber mort subitement, mais après avoir longtemps entendu, voyant qu'il ne lui arrivait aucun mal, ils changèrent d'avis et dirent que c'était un dieu. Tika ete nzambe alola azwa lokumu pona liloba na ye. Pene mwe oyo ezali lisolo ya Paul. Paul akomaki mosali na nzambe, biso nyonso toyebi, akomaki l'un des apôtres. Pe atiaki vraiment loba na nzambe na nguya bisika ebele. Ebongo mokolo moko pendant voyage, Paul basalaki naufrage. Nzamba zwa lokumu pamba te nzamba kusema ba Paul na koloba ete moto tako kufa na kati ya équipe de monde bazalaki na kati ya bwatu wana. Ebongo na île oyo ba se réfugiaki zaki na kombo ya Malte. Ba barba bazali peuple baza nomade, bango mbayambaki ba Paul na île wana. Et lokola mbule betaki pima ile zaki makasi, ba barba batiaki moto pona koyetola. Ebongo Paul pa monaki malamu kobakisa moto pour que chaleur pe mata o bango pe bazaki na malili. Aki a lokota ki mbe biteni ya nzete pe aye abwaki na moto. Bongo na kati ya biloko Paul a lokota zaki na nyoka na kati pe zaki n'importe quel nyoka te zaki vipère. Après il faut sentir qu'on supporter plutôt chaleur te abimaki na kati ya moto pe akangamaki na loboko ya Paul pe aswaki Paul. Ebongo ba barbare
Tant bamoni nyama kokangama na loboko ya Paul, bamilobeli moko pe moninga moto oyo aza kaka mobomi. Pe bosembo elingi te kotika ye abika na bomoi. Sima ye kobika na ebale, pe Paul asekuaki nyoka, pe nyoka kotaki na moto, pe nyoka akoki kosala Paul eloko te. Bandeko bazelaki komona Paul kokuya pe kokufa, mais eloko moko te mabe komelaki Paul pe bachangeaki ya vie koloba ete Paul azalaki Nzambe. Bien aimé, bana Nzambe sengeli toyeba ete bisika nyonso tozali tokokutana kaka na makambo. Bisika nyonso tokokende bato bakoluka mabe na biso pe bakozala kaka. Po makanisi ya bato ezali malamu mingi te. Yango makanisi ya bato senga bato ba calomnier, ba médire, etinda bango basala colportage, balobaka ba mensonge, parce que aucun jour moto akoma Nzambe. Lelo tomona moto akosala moninga na ye makambo. Lelo tozomona moto aloba lokuta, moto aloba makambo ya moninga na ye lolengi ya mabe. Kondima te ndenge bazalaka na moninga na ye moto akoloba makambo ya bongo, parce que motema ya moto ayebi yango kaka eza Nzambe. Mais bien aimé, na makambo nyonso oyo ekomelaka biso na vie, na ba circonstances pe ba réalité, esengeli toyeba ete makanisi ya bato eza ya Nzambe te. Tala awa Paul aswami na nyoka, mais bato bajuge Paul sans que Paul ye moka ayeba. Bango bamilobeli ke mutu oyo aza kaka mutu mabe. Ye meza na makambo so okomela yo bato ayi kofinga yo ndoki. Eza na réalité monsieur koma na vie na yo, bato bakoloba mabe contre yo. Bato bakoloba o ba oyi koloba, mais sengeli na yo ozala na confiance epa na Nzambe. Tala Paul balobi ke Paul aza moto ya bosembo te. Eza na bato mosusu bayebi yo te, mais bando ko interpréter makambo ya vie na yo ndeti kutu ozalaki na bango. Eloko esengeli na kosala, esengeli ozala na confiance epai na Nzambe. Esengeli na yo otia elike epa na Nzambe. Tango nyonso makambo mabe bando okoma na vie na yo, tango nyonso o bando omona pasi, yebaki kozala na bato moko o bakozela liwa na yo. Mais gloire à Dieu, baba Jésus-Christ de Nazareth, bakozela longtemps. Bakozela longtemps. Bakozela okufa na maladie wana. Bakozela okufa na pauvreté wana. Bakozela okufa na stérilité wana. Bakozela okufa na chômage wana. Mais bien aimé, bakozela longtemps. Parce que aux en Nzambe, ceux qui venaient à vipère, vous voyez que ça là, pour le côté, et bah ete makambo nyonso koma na vie na yo, et ko boma ote pamba te ozali mwa na Nzambe. Tika bango ba calomnier, tika bango ba médure, tika bango ba menture. Eza makanisi ya bato, eza makanisi ya Nzambe te. Nzamba ko sala ongolu, afin que mabe ekomela ote, pe ba ko changer langage. Pe ba ko changer langage. Pamba te yoza na Nzambe. Moto atambolaka na Nzambe aza lokola bato nyonso te. Soki babengaki Paul Dieu, parce que bamonaki vipère koboma bato mosusu, ebongo na tour ya Paul babonaki Paul akufi te. Beleme Nzambe akosala makambo oyo koleka bato na kati ya quartier ovandi, na kati ya famille, na kati na mosala, bakoloba ete yo ozalaka na Nzambe. Bakoloba ete yo oza mwana elaka. Nzambe permetaki ke nyoka soit kaka Paul pona kolakisa ba barbare que Paul aza na Nzambe, pona ko confondre ba pensée ya bato. Nzambe akosala en sorte que makanisi ya bato ezala confondi pe ba changer langage na bango. Malade ekomeli kosala o mabe te. Bakozela mabe pona yo bene bakomona te pamba te oza na Nzambe. Yo opesa moyo epa Yesu Masiya te, pesa moyo epa ya Yesu. Maladi te kam te bomaka. Ntakokufa pe na pongi accident,
eza sirbiso so un jour tokokufa. Mais ndima Yesu Masia lokola mokonzi mpo obikisi na yo pour que ozo assurance baloba bakanisa mpe mpona bakuta yo nango te. Soki Yesu Masia aza kati na yo antokufa oza na assurance ya paradis. Soki Yesu Masia aza kati na yo akoepargne na badanger mpe na bavenin mortel ya bato mabe. Satana posana ezalaka bana na Nzambe abunga, posana ezalaka bana na Nzambe bakufa, posana ezalaka bana na Nzambe bamona pasi. Mais biso bana na Nzambe toza na promesse ya Nzambe. Promesse yango eza na mokanda ya Marc chapitre 16 verset 17 jusqu'à 18e verset. Bible elobi boye, voici les miracles plutôt qui accompagneront ceux qui auront crié en mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront des serpents, s'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne leur feront point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Oyo ezali bikamwa oyo kolanda bato bakondima na kombo na Yesu. Oyo ezali Yesu ndalo bango bayekoli na ye bakobenga na milimo mabe, bakoba minoko ya sika, bakokanga banyoka mpe soki omeli biloko ya mabe kosala eloko te. Soki Yesu aza kati na yo ata poison ekoza mpe makoki ya koboma yo te soki Yesu alingi. Yango alobaki, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi. Nous avons une promesse qui vient de Dieu. Nous avons une promesse euti pa na Nzambe ye moko. Yango tokobanga monguni ya Satana te. Pamba te Yesu Masia apesa biso bokonzi likolo na ye pe ya misala na ye. Tokobanga bandoki te. Pamba te toza na bokonzi likolo na bango. Ce qui Yesu Masia permettre baswa biso esengeli toyeba ete koswa wana ekosala biso eloko te. Yango tala Yesu Masia Bible elobi na psaume 34:5, quand on tourne le regard vers lui, on est rayonnant de joie et les visages ne se couvrent plus de honte. Nabela moto moko o vene anyo ki kotaki na libota na ye, o ekotaki na bomoi na ye, o ekotaki na mosala bien-aimé jonge pa na Yesu tela Yesu. Pamate belobi na psaume 34:19, le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel en délivre toujours. C'est Dieu qui peut te délivrer. C'est Dieu qui peut t'en sortir dans ces problèmes-là. Yango ezalaki exhortation ya moko na lelo. Tika ete Nzambe ola justifier yo abongola maloba ya bato. Yo kokufa te, yo kobika pe komona nkembo na Nzambe. Na sakoli ete vene nyonso ya moyini Satana yo ozala na nguya te likolo na yo, likolo ya libota na yo, likolo ya mosala na yo, likolo ya mobali na yo, likolo ya mwasi na yo, likolo ya bana na yo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tika te bato mabe baluka yo na ndenge mabe me bamona yo te. Soki bamoni yo bazangoka kosala mabe te, pamba te Yesu Masia aza mobateli na yo. Lala kota na se vraiment ya pongi ya makasi na kimia, pamba te Nzambe alola aza mobateli na yo. Yango ezalaki exhortation na biso ya mokolo na lelo. Tika te partout bozwami Nzambe ola pambola yo. Soko sepeli na prédication kobosana te ko commenter. Soki osepeli kobosana pete ko partager pe ko aimer. Nzambe alola kozanga te ko sopa mapamboli na ye likolo ya vie na yo. Tika ete kimia na Nzambe ebila yo. Kimia na Nzambe ezala na libota na yo ainsi que na makambo na yo nyonso. Nyonso kosala ekende liboso, nyonso kosala esimba, nyonso kosala epesa Nzambe lokumu, en fait que gloire ya Nzambe ebimonisa kati na yo pe bato ba comprendre que ozalaka na Nzambe pe n'importe quel Nzambe ya bomoi mokili ya likolo na se. Merci beaucoup. Nzambe alola apambola bino. C'était moi votre